Mwa mobali abombama ezali soko bolo jui bolo mabe mpo babolo wana soki eleki. Siko nde bino kolobaka opesi bolo, siko emonaka yango mabe te. Likambo oyo nazoyeba te, mavioke mwasi moto azwaka te mpe mobali nde moto akomi na jemi boye koya kobemba ngolo koyaka mabele na ntundulu na lobango. Mata bosonja toyembela o, mata bosonja toyembela o yo yo yo, mata bosonja toyembela o yo. Nabengi mama, nabengi. Mata bosonja toyembela o yo. Nabengi mama, nabengi. Oh, kinga malofeka o, kinga malofeka o, liyanja akomi kosimba mama ibodo. Merci. Soki na jimi moi ngai maata ayebisaki ngai moto oyo abimaka na mwasi na yo lokolo yawa na soko na likinja ojwa jemi mpe moni ngai navandi awa, nalingi oloba yango na monoko na yo moko, pamba te navekele yo solo malamu te, nakopasola bo njebe. Mpo ngai nakolinga te, mpo natuni Amina Bufa ya mwasi ya mpembe na Lyon kuna, natuni bato nyonso, bato oyo basungaka ngai, natuni banzuzi Konde, mare double na kati ya Lyon, mpe lisusu natuni bato lokola bajoffre Boboleko, se papa simple na kati ya Lyon kuna, pamba te ngai nakomi mwasi akomona ngai lokola papi moswara, akomona ngai lokola nakoli na ngai basi kitoko lokola bakarine Evoloko mpe na Lyon kuna, bakozala bakobangaka mibali na bango, atako naza mokolo na yo. Papa Liyanza, papa Liyanza. Mavekela. Kokende molai te, loba na mokuse, problème eza nini? Mpo ozo na jo yo kozofinga, oza brutal. Mwana oyo akomi mobulu. Mwana na oti. Mama. Mwana na yo. Mama, ata yo mo papa, bino bovandi apa, mafiokolo ovanda na mama Marie Jeanne, nayebi te soki oyo ngai nazovivre epa Liyanza yango mpe bino bozali na couple na bino, nandimi te, parce que soki ezalaki bongo aloba kasi ye moko ye wana aza naloba kopanza sango kotambusa naza impoli boye ti epa tati koba ake epesa sango, epa John Chibochibobo apesi sango, ake epesa ti epa Patience Ibembo opatianga sango. Mpo na nini kotambusanga sango ndenge wana? Mabe na ngai nde ozoloba, kasi loba ti loba. Boye eza kitoko te. Ntango mobali adi oloba mosa akita nde Bible elobi homme pesa. Te. Homme monte, homme femme soit soumise. Et femme soyez soumise. Moko soki amati, moko akiti. Eloko na koko oloba boye, Liyanza, omoni basi basala bango na matière moko eza. Ngai nanu kosimba ngai bongo ta lokola moto odi obalaka ngai likama. Ngai nakoloba pamba te, mpo na kotalaka na batelefone na batindaki ngai bamessage na ye ya bafoto na ye. Epa nani? Bato batindaki ngai. Banani kasi? Mwasi azalaka monoko boye te. Oh. Jane, ngai nakotanga bato bayebisi ngai, oyebi Leti Mputu, Leti Mputu. Leti Mputu. Leti Mputu, mama na Ravis na Elisi yo na Lyon, akomeli ngai: tala mwasi na yo bakomi kopibiaka ye. Ye afandi kaka na poto kuna mpona alandi ya makambo. Mwasi amikitisa liboso ya mobali, botia te ntembe. Mwasi ati ntembe mpo eza na nzembo eyebi yebaka mbeto libala o ekɔtaka mibali mibale te o libala. Mpo na nini wana? Bible elobi soki oyo mwasi libala ojo okosaka mobali na yo, ojo okende boye tan babeti yo, okei bopisi boro kote kuna, ojui boro mwa mobali abombama ezali te soko opisi boro, ojui boro mabe mpo baboro wana soki eleki. Siko nde bino kolobaka opesi bolo, jui monaka yango mabe te, kasi opesi bolo, jui bolo. Na mwasi ya libala. Opesi boro, ojui boro. Kasi bote ya ye ti soki moko bapesi boro, ye mpe akopesa kuna, akozwa mpe eloko nini, akosaka na ye ti. Ngai na bino lokola ba mikolo, bote ya ye ngai bokoyoka sango. Yo nde brutal elekaka libala. Simba misamba na ye boye, na panti misamba na ye na miso bato ngai. Yo kote uta obanda oyita makako. Bon, papa. Mais le résultat trouvé, c'est inexplicable. Hein? Inexplicable ndenge ni papa. Donc, c'est-à-dire, comment un homme se métamorphose à une femme? Na métamorphose. Oui, tu as métamorphosé. Wana elakisi nini? Maman, naino koloba boye, comment mobali akomi na place ya mwasi? Kokoma mpasi ya mwasi elakisi nini? Yo loba nano te tata. Maman, motema eto abetaka ngai. Pour aller trop vite, mobali na yo aza na zemi. Iyele sata. Yo te. Ngai namona mpe libumu eti ovimbaka moto ngai nalobi te. Moto oyo ntango mosusu maladi oyo etiaka bato libumu monene mpa toliaka be mangola toliaka be nsavu koliaka be nganga elobi kiza alobi atoliaka be nganga kiza de bundes ayeli ye ya boye apisi ye mobali azwaka te mitata. Mais c'est incroyable maman, puisque chez nous ici c'est une condition sine qua non. On ne peut pas les traiter. Si vous voulez avec ça, bon, je sais pas, vous pouvez aller ici, je sais moi. Tata, bongo sika, uti wapi? Soki eza zemi kaka bosalanga kirtage. On ne peut pas traiter ça ici. Je sais pas s'il y a un problème de famille. Tata, bongo na ti ye mpo na na ti ye ngai na yo tokabwana. Moi, je ne sais pas s'il y a un problème de famille ou quoi. Bon, c'est question d'aller même à l'église ou comment, ou chez des marabouts. Bon, ici, Docteur, on ne peut pas ranger. Docteur. Je suis désolé, maman. Eh, maman. Ah. Mokili ngai nakomi kobanga ya. Mokili jemiwa. Yo ozalaki yoka bapede bakendaka na bato. Ah, mazokela nakomi lokola ngai ntango nazwaka jemi. Nzambe na ngai kotala ngai likambo, kotala ngai likambo. Likambo oyo ngai nazoyeba te, likambo oyo nazoyeba te mavioke. Mwasi moto azwaka jemi mpe mobali nde moto akomi na jemi boye koyaka obemba ngolo koyaka mabele. Obengaki ya njango? Nabengaki ye alobaki tadi oya. Bengaka mpe Pichu Lingo, un père de la charité. Yebisa ye bachente ngai. Makambo yango oyo pasteur alobaki ozala nango ya Pichu Lingo na Liyanza. Yebisa bachente ngai. Tobengi Thierry Gola papa du square na mwasi na ye mama Kimora Nguri. Ngai nano namona boye te, nayebi te bakolo na biso oyo baza ba couple ya malamu na mpoto wana Eric na couple Eric na ya Jésus central sika boye nano namona makambo oyo te na bango bato baza bakolo bapesaka exemple nyonso na Paris kuna nano te mpe na couple ya Jesus central nano bayebisa ngai likambo oyo te mpe mobali okoma na jemi likambo yango nini loba na ngai te maviokele aye wana Liyanza, Liyanza limbisa ngai, Liyanza limbisa ngai, limbisa ngai, limbisa ngai, bashente ngai. Tata akoma na jemi na balabala nyonso bango obelanga bashente dodo, na quartier nyonso bakoma obenga ngai dodo. Liyanza pardon limbisa. Ye bakoma kobenga yo be dodo dodo basente dodo. Ngai nakokaka lisusu kobima na balabala oyo te mpo nsoni ta liyanza naloba na yo te mwana mobali mpa tokei l'hôpital ojemi tokende mpa mosala ya nzambe alobi mosala ya nzambe alobi yo pasteur cobra alobi na ye yo alobi yo aloba likambo oza na likambo moko na ntundulu na loba yango Matabosonja toyembela o matabosonja toyembela o yo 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 matabosonja toyembela o yo nabengi mama nabengi mama matabosonja toyembela o yo nabengi mama nabengi oh kinga malofeka o kinga malofeka o liyanja akomi kosimba mama ibodo merci. Soki na jemi moi ngai maata ayebisaki ngai moto oyo abimaka na mwasi na yo lokolo yawa na soko na libinja ojwa jemi mpe moni ngai navandi awa nalingi oloba yango na monoko na yo moko pamba te navekeli yo sokoli malamu te nakopasola yo njebe. Koboma nga te. Liyanja. Marie-Jeanne mpe mwasi. Tefela. Tefela. Yo mabioke. Mwasi yango na mafani. Natunaka nayaka na fani awa. Eh? Yo kobanga na okumisa. Yo betaka bana na mabioke. Omoni sika opesi bolo. Donc mwasi moto omoni sika esika opisaki bolo mpo ojui bolo. Nzambe ngai nakotia yo monganga ete mpo ozala na bajemi na yo noki okufela ngai jwa mwasi obei ye botikala na ye ngai mpe nakoma na lia ngai na miso na ngai te mama yo oza mabe. Liyanja pardon. Omoni ndenge oza boye libenje nakosimba libende te te ti yo bota mwana oyo okona yo okodota ye. Omoni sika esika okei asimba ngai nakomi na yo kasi liyanja na te osanga na eloko moko kati soki akendaki na nganga balongola ye jemi wana nani nato mpo naboyi ye ngai nato okoma na yo ye lokola alingaki mobali na ngai mpe mobali na ngai alingaki ye bazala bango mibale. Jane. Loba na nkanga alongola ye. Mata asalaka abongisaka te. Te. Lokola asali boye etika lobe boye ti ya kobongisa nde fima boti mwana. Bebe. Mpe na yo ye ngai te. Mwasi mabe. Mwasi mabe. Moto mabe. Mama na yo moto mabe. Yo olingi ngai nakwela. Nyama. Yo nakwela yo na mamanga na yo. Yo.